Shalom, shalom au peuple de Dieu. Shalom, shalom. Balandino sur l'émission Un jour avec votre humble serviteur de Dieu, le berger Frédéric Kanza. Merci parce que moment oyo biso nyonso toza connecté pona ko bondela, toza connecté pona ko yoka liloba na Nzambe, toza connecté pona ko glorifier le roi des rois, le Seigneur des seigneurs Jésus-Christ. Le Dieu de mon appel, le Dieu de ma vie, le Dieu de toute possibilité, Jésus. Alléluia. Seigneur, merci pour un moment favorable. Seigneur, merci pour un moment où il y a malamu ya kitoko oyo. Tozakati na présence na yo na ngonga oyo. Wana tokumbi mitu. Tobondela Seigneur éternel Dieu de grâce, Père tout-puissant Jésus. Na pamboli sou kombo na yo na ngonga oyo. Parce que za ngonga moko eza favorable. Ngonga moko toza na présence. La Bible déclare dans ta présence il y a tout. Dans ta présence nesika tozo longa. Dans ta présence nesika tozo bonga. Dans ta présence nesika tozo vivre gloire na yo. Merci parce que moment au Seigneur tu es au rendez-vous avec nous. Merci. Parce que moment oyo, moi ton serviteur, je diminue, toi tu croisses. Salé la Bible bunangai. Salé langa, enfin que peuple na ubisika nyoso bazolanda mokili mobimba. Bazala béni, bazala restauré. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Te lobi, gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Te lobi, amen. Bien-aimé, wana betela Yesu Masi à maboko parce que tu dois connecter yako bondela na moment o bien-aimé et il ne biso que tant oyo pona lelo to kozala vraiment mingi na esprit de prière donc na prière mingi par rapport mais avant to jouer dans yako bondela on va partager quelque chose oyo est très important oyo kotindika ngai na yo afin que na moment oyo to pambola mako wute pa ya Nzambe. Merci Jésus parce que tu es au rendez-vous. Merci Jésus parce que ta parole est oui. Merci Jésus parce que ta parole est vraie. Merci Jésus parce que ta parole restaure. Ta parole élève, ta parole change. Ta parole c'est une lampe à nos pieds. Ta parole éclaire nos chantiers. Merci Jésus. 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 Bien-aimé tozo zo loba na Nzambe. Na mkanda ya Jean chapitre 11 verset 39 à 42. Jean chapitre 11 verset 39 à 42. Wana soki ozwi nazotanga na kombo na Yesu. Jésus frémissa de nouveau en lui-même, se rendit au sépulcre. C'était une grotte et Pierre était placé devant. Une pierre était placée devant. Devant quoi? Devant la tombe, devant le sépulcre. Grotte pierre et une grotte pierre était placée devant. Jésus leur dit, ôtez la pierre. Marie, la sœur de la mort, lui dit, Seigneur, il sent déjà, c'est qu'il n'y a plus de l'espoir.
il sent déjà. C'était la réponse de Marthe, la sœur de Lazare qui était mort. Il répond au Seigneur. Il a oublié que le Seigneur paie tout. Je viens te parler ce moment que nous avons un Dieu qui fait tout, qui est au-delà de tout. Un Dieu, chez lui, il n'y a pas l'impossibilité. Un Dieu qui change les choses. Là où tu me suis, je voulais te dire que ce moment, il y a quelque chose qui va changer dans ta vie. Loba, amen. Est-ce que tu peux dire gloire au Seigneur? La Bible déclare que Jésus lui dit, ôta la pierre, Marthe la sœur de la mort lui dit, Seigneur, il sent déjà car il y a 4 jours qu'il est là. 4 jours qu'il est là. Jésus lui dit, n'étais-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Il ôta donc la pierre et Jésus leva les yeux en haut et dit, Père, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. Pour moi, je sais que tu m'exauces. Tu m'exauces. Pour moi, je sais que tu m'exauces. Tu m'exauces toujours. Pour moi, je sais que tu m'exauces toujours. Mais je parle à cause de la foule qui m'entoure, afin qu'ils croient que c'est toi qui m'as envoyé. Parole du Seigneur. Loba, je l'aime et je l'accepte. Bien-aimé, balandi nyonso ya émission un jour avec votre serviteur. Je voulais te parler que rien n'est impossible à Dieu. C'est pas n'importe quel Dieu, mais Jésus-Christ, le Dieu de ma vie, le Dieu de mon espoir, le créateur de toutes choses, la parole révélée. Oui, nalingi ke moment oyo na tindika yo na vie de prière au bondela par rapport ya makambo ezoleka na vie na yo, par rapport ya ba situation ezoleka na libota na yo, par rapport ya ba situation ezoleka na mboka na yo, par rapport ya ba situation ezoleka na ndaku na yo. Laisse-moi de te dire que rien n'est impossible à Dieu. Jésus-Christ est Dieu. Bien-aimé, tu okoki koyeba lisolo yandeko ba obeta c'est Lazare, un frère oya botamaki na ba ya mibale ya basi. Et non seulement qu'il a botamaki na ba ya mibale ya basi, mais il était un ami de Jésus-Christ. Na mboka oyo na ndaku ya ba Lazare, le seul ndaku on parle que Jésus azaki koya kovanda pe kolia. Donc izaki lokola na famille ya Yesu azalaki mingi. C'était la maison ya Lazare na Bethanie. Précisément makambo oyo totanga esala wapi na Bethanie. Et moment oyo eza sous Bethanie te me makambo totanga esalama na famille ya mutu moko loba amen. Esalama na vie ya mutu moko loba amen. Esalama na libota mutu moko ezo salama sikoyo. Parce que la parole de Dieu c'est la vie. Et nandaku wana nek esika Lazare venait manger. Jésus pardon venait manger. La Bible ezoloba qu'il était azalaki moninga ya Yesu. Bible elobi ke mwa mbali wa beli. Sangwe kei ke Lazare obela Yesu ayakiti. Asuki na kobela te akufi. Sangwe kei Lazare akufi Yesu ayete. Bake kunda. Sangwe kei ke ndengo vandi wana lelo nde ba okunda Lazare Yesu ayete. Tu sais comment mokile ko beta mabaku balobi o moninga ya ndenge nini azotika atiki moninga ne na pasi
Moninga malamu bayebaka ye na tango apasi. Moninga malamu bayebaka ye na tango apasi. Et Lazare aya te. Yesu aya te, pardon. Bakundi Lazare. 4 jours après. Yesu ayebisi bayekoli tokei. Toke kolamusa ndeko na biso aolala. Lazare dort. Et tango bayekoli baotuna ponyango ndenge nini oyo ifo biso tokene olamusa ye. Ndayebisi bango ke Lazare akufi. Bakundi. Bakunda 4 jours après. Oyo Yesu azozwa likanisi ya koya. Onalinga yebisa na mutu moko umeni na likambo wana. Nazoloba na mutu moko usali mikolo ebele na problème wana. Laisse-moi de te dire que ndengo zo yokanga moma oyo. Il y a quelque chose qui va se passer dans ta vie. Loba amen. Et Bible lobi tango Yesu aye bato balobi ye wana ye aye tango bande kwa Lazare Marie na Marthe bamoni ye baleli quelque part bayalo si tu étais là mon frère akwa kukufa te. Mais Yesu ayebisi était te botiaki ye wapi. Et bake na cimetière. Tango bakomi na cimetière, bakuti libanga. Oh, rabachemelega. Mon frère, ma soeur, oh, zolandanga. Libanga nini batia na famille, batia na ndako, batia na vie na yo. Makambo simba te, makambo tambola te, tout est bloqué. Libanga nini batia na vie na yo. Voilà que moment où est favorable. Parce que notre Seigneur Jésus est au rendez-vous. Il est présent. Il est dans cette parole. Pour libanga wane longo. Loba amen. Tant ba moni sika bakunda iki 4 jours passés. Ba longo la libanga. Bible lobi ke Marthe lobi ke Seigneur. C'est déjà tard. Oh, na eko yebiso ke za tard te. Ezaka ndengo zoyo kangabo ezali kamoko ezosalama. Kaka ndengo zoyoka nga eza na likambo moko ezosalama. Nazoloba na mutu ozoyoka nga. Okoyoka audio. Okolandanga na internet. Ke ndenge nazoloba boye. Eza na eloko moko ezochange maintenant. Sikoyo kaka. Yesu alobi ôtez la pierre. Ya libanga ni batia na famille. Libanga ni batia na vie na yo. Tikala nzela loba oyo libanga wane longwa. Quel que soit bata o esali, na posa na yeba bata esali te. Ya Lazare ba préciser 4 jours. Mais ya yo na yebi bata esali te. Je te prêche un Dieu qui change des situations. Je te prêche un Dieu qui provoque des situations. Je te prêche un Dieu. Oh, yo Bible le dit que le temps des miracles n'est pas encore passé. Il s'appelle Jésus. Azana rendez-vous. C'est possible. Il y a les camnes bongwan. C'est possible. Il y a problème d'échanger. C'est possible. A longole sikawan. A mémoire sikamsus. C'est possible. Les kamwana ebsu a forme musus. Kandengo zo kangaloba amen. Martha Lobi, il sent déjà. C'est déjà 4 jours depuis qu'il est là. Oh yondo zoloba. Mais tikel mutualiza na loba suka loba. Na live sa mutu moko batunde ba loba. Mais oya zoloba za mutu azali loba suka. Kandengo zoyoka liloba oyo. Mutu azana liloba suka vina yo. Natindele liloba oyo. Na nzela mosala ye. Kandengo zoyoka ngo situation na échangé. Et bongwana. À l'instant même. Et bongwana. Situation wane bongwana. Et joie vitesse mususu. Et katsa na ngambo mususu. En fait que otato la bola mpe bolingo na nzambe. Et balongo libanga. Ne t'ai-je pas dit? Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Nazo yebisa mutu moko. Que na butu ya lelo. C'est possible. O mona gloire na nzambe loba amen. Nazo longola libanga nyonso batia na vie na yo.
nazo longola molili nyonso batia na vie na yo na kombo na Yesu elongwa, libanga wana elongwa, molili wana elongwa dans le nom de Jésus. Je prophétise sur toi. Na ebite ba sopelo mabele we baby sa vie na yo, libale simba te, musale zo simba te, na ebite ba longolela bilamba, balakso bolumbu ya mutu moko boye, ya koko na bino, ya mama na bino, ya papa leki na bino, ya ndeko no moko boye, ngana olakisa yo bolumbu ya ekulusu. Regarde la croix. Regarde la croix. Notre Seigneur a tikalaki démini pour la délivrance na yo. Ceux qui bango balongolelo bilamba, ngana zo laki, balaki so bolumbu na bango, ngana olaki so bolumbu ya ekulusu. Regarde la croix. Regarde Jésus. Amataki na ekulusu pour na yo. Nini basala na vie na yo? Bakanga ba porte nyonso. Nini? Nini etungiso mari de nuit? Nini ezotungisa yo? Nini ezotambola te? Regarde la croix. Tande ko so kama loba oyo, changement moko esalama na vie na yo. Soki ba sopelo mabele. Na ye kosukola yo na makila na Yesu. Soki vi na yo ba mema ngo na mpepa kaina. Na ye kosukolo na makila na Yesu. Makila we soparaki ne kulusu. Eganga likolo na yo. Ezo ganga. Il y a un temps pour tout. Il y a un temps. Jour wana ezalaki ba sonité pona bande kwa Lazare. C'était la gloire. Et ndeko zo yo kangai. Sikoyo. Tango lobo ezo sila. Kaka nane oyo. Kaka lobi. Kaka na sanzoyo. Kaka ndengo zo yo kanga. C'est la gloire de Dieu qui va arriver dans ta vie. Dis-moi amen. Bien-aimé likambo wana ebongwanaki. Yesu alobi botiaki ewapi balakisi alo bolongo ya libanga. Na ye kolongola libanga nyonso batia vina. Na tombo loboko na nga lokola mosali na Nzambe. Lananga sima maloba oyo. Loba kolo Yesu. Kolo Yesu. Libanga nyonso batia na vina nga. Libanga nyonso batia na musala na nga. Libanga nyonso batia na motema na nga. Libanga nyonso batia na nzoto na nga. Libanga cancer de sang, libanga cancer à makila, libanga maladie incurable, libanga ya kufa, libanga nyonso ya botutu, ya femme mari de nuit. Elongwa na kombo na Yesu. Elongwa na kombo na Yesu. Elongwa na kombo na Yesu. Ale banda ko bondela. Banda ko longola libanga wana. Yondo yebi yango banda ko bondela. Libanga nyonso batia na vie na yo. Elongwa siko au nom de Jésus. Rababa shinde menegai. Libanga nyonso batia na motema no elongwa. Libanga nyonso batia na ndako elongwa. Libanga nyonso ba ya libota elongwa na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Nebike likambo eumeli. Nebike probleme eumeli. Nebike likambo eumeli. Mena butu ya lelo. Na ngonga onazo bonde. Libanga nyonso batia na vinanga. Elongwa au nom de Jésus. Banda kolongola libanga. Banda kolongola libanga wana elongwa. Elongwa na ndako no elongwa na bana na yo. Elongwa na sante na yo. Na kombo na Yesu Masi. Longola libanga nyonso batia na motema. Liloba na Nzambe ezwaki esika te. Oko banda likambo esimbaka te. Libanga elongwa na nzela makila. Libanga elongwa na nzela sante na nga. Libanga elongwa na kombo na Yesu Masi. Au nom de ya mibale. Sima Yesu ayebisi ebolongola libanga tango balongo libanga. Yesu alobi boui. Atomboli misu likolo. Il s'est adressé à son père. Alobi père. Naebike. Oyoka kanonga. Mais à cause de la foule qui m'entoure. À cause de la foule qui m'entoure. À cause. Naebike oyano la kanonga. Mais à cause ya itul kwa batu bazingeli ngai. Pesa kembo. Loba Seigneur Jésus. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na senga tena botama o naza. Na senga tena botama na ekolo naza. Na senga tena botama na ndaku naza.
Mais à cause yanga na famille oyo, à cause yanga na liboto oyo, à cause yanga pesa kembo. Pesa kembo banda ko bondela. Banda ko bondela. Butu ya lelo likambo ane bongwana na famille na bino. Prie pour ta famille, prie pour tes enfants, prie pour ta vie. Bondela. Prie, prie. Na zelo bondela. Yesu alobi ke papa na yebi ko yano la kanonga. Mais à cause de la foule qui m'entoure, à cause ya bato baza na posa ba mona kembo na nzambe. Yawe sonye longwa na vinanga. Yawe sonye longwa na libota nanga. Bondela bondela. Papa ba mona ngandenge na kenda ke église. Papa ba mona ngandenge na bondela. Papa ba yoka ngandenge na bondela. Mena lingi bato ba mona ngake na bondela kanzamba bikamu. Na bondela kanzamba bomo. Omi monisa na likambo nangai. Omi monisa na ndaku nanga. Soki eza likambo ya libala bondela. Soki eza likambo ya musala bondela. Nzambe wana mimonisa. Raba bashinde menegai. Raba basaka baba shinde menege. Robo shamanagai. Kaya baba sheke menege. Bondela bondela bondela. Bondela bondela. Prie bien-aimé, là où tu me suis, là où tu es, bondela. Que Yahweh, longolanga na sonyo, longolanga na humiliation, likamunanga e bongwan. Da kombo na Yesu, Yahweh, botuto balati sanga elongwa, sonyo balati sanga, batu bazotio, batu bazose, baolo ba wapi nzambe na ye, wapi nzamba kena kolu, wapi nzamba kena kobonde, longola botutu nyonso na nzoto na ngai, longola botutu nyonso na vi na ngai, changer identité ya vi na ngai, changer l'identité ya bomo na ngai, changer identité na ngai, habashaka inda bashe, rababashinda managa, roko ya babashaka inda bashe menega, na kombo na Yesu, pesankem, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, au nom de, bien-aimé, si mama loba wana Yesu agangaki, agangi Lazare, sort, eka, ika basha, robo shinda managai, Lazare sort. Bible elobi ke mowe ya bibi. Kakasha. Esika ni batayo. Esika ni batayo. Makila ni nomela. Nini ezandaka yo. Na butu ya nengo zoyo kanga banda koloba. Na kombo na Yesu. Loba simana na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Esika nyonso batavi nanga. Eza na kati ya mai. Nazo bima. Ezala na zamba. Nazo bima. Ezala na mboka. Nazo bima. Ata na libumu ya mbisi ya nyama. Libumu nyonso batia vinanga. Nazo bima. Ale bandako bima na kombo na Yesu. Bandako bima bondela bondela bandako bima. Ke nazo bima bandako tatola. Banda tanga kombo na yo, tanga kombo na yo. Yesu atanga ki kombo ya Lazare. Alobi Lazare sort. Yo siko bandako tanga kombo na yo. Bandako tanga kombo ya libota na yo. Bandako tanga kombo ya bana na yo. Ke bana nanga bazo bima na lien wana. Bana nanga ba bima na kutimo wana. Bana nanga ba bima. Bima sort. Na kombo na Yesu. Bima na soni wana. Bima na humiliation. Bima na banyongo. Bima na kombo na Yesu. Loba nazo bima. Au nom de Jésus. Ngai Frédéric Kanza. Nazo bima. Bana nanga bazo bima. Ndaku nanga ezo bima. Nyonso yanga ezo bima. Na kombo na Yesu masi. Banda kotanga ta bandeko na yo. Onyoso sentir que ça bloqué. Le banda kotang, banda kotato, que nazo bima. Je sors, nazo bima na molimo ya kimabe, molimo ya kindo, molimo ya kindumba, molimo onyoso mabe ya Satan. Nazo bima na kombo na Yesu. Libota na ngazo bima. Tanga kombo ya libota na yo. Bimisa libota na yo. Tanga kombo ya mwasi na yo. Bimisa mwasi na yo na kutime, na balie na balua. Banda ko bimisa ye na kufa. Banda ko tanga kombo ya mobali na yo. Kombo na ye. Tanga kombo na ye. Banda ko benge bima au nom de Jésus. Parce que Jésus a crié, Lazare, sors. Bible le biké mbala moko mowe ya bimaki. Loba nazo bima. Je sors au nom de Jésus. Rabba shakaba shemenega. Inda ba shamanago. Je sors au nom de Jésus. Ikaba shamanagai. Je sors. Ngana libota nanga na kombo na Yesu masi. Écoutez, esuki wana te. Tango abimi azala ki liye. Rababababababababa. Eka. Tango abimi azala ki liye. Singani bakanga na vina. Singani bakanga na nzoto na yo.
singa nini basopelo mabele basopelo mabele basopelo mabele basopelo mabele balongolelo bilamba shama na shaka na kombo na Yesu singa wane katana singa wane katana ale banda ko kata singa wane Yesu apesi ordre alobi deliele et laissez-les aller na ngonga oyo banda ko kata singa wane katana na vina yo singa wane katana ndaku na bomoi na yo singa libota singa moko batia na lupango ka bino bosuka ka wana singa moko batia na famille na bino demo ya limite nini balesa nini bapakola yo bapakolo nini botutu nini bapakola eza singa makambo nyonso ozosala simba te omeka o ezosimba te singa wana elongwa Marie de nuit libala wana ekufa banda kobondela banda kokata singa Yesu alobaki deliele et laissez aller banda kokata singa nyonso ya butata na yo ya bumama na banda kotanga singa nyonso eza butata nanga eza bumama nanga ekatana singa wana lelo butu ya lelo loba na kombo na Yesu moma oyo nazoyoka moma ona obonde na mosali na yo divorce ezosalama nsala nyonso molili divorce ezosalama bokaboni ezosalama na kombo na Yesu masi. Prie bien-aimé raba bashinde menega raba shaka bashemenege hinda bashamanaga robo shemenege hinda bashamana kuria baba sheke singa wane katana ekatana singa ya son singa humiliation ekatana dans le nom puissant de Jésus. Rababa sheke menegai kata singa wan au nom de Jésus au nom de Jésus ale banda kotambola sikoyo banda kotambola eloko nyonso etambola te na vi na nga ebanda kotambola soki eza musala loba na bengi musala soki eza libala loba na bengi libala soki eza kimia eza te na libota loba na sengi kimia na libota na ngai banda kotambola banda kotatola maloba wana rabababa na ozela obondela. Prie ma soeur, prie mon frère. Toi qui me suis, prie. Ozala ozana mutuk. Ezala ozana chambre na yo. Ezala ozana isika musala. Ndengo soka kama loba oyo. Banda ko bondela. Banda ko tambola. Banda ko beta maboko. Wana obeta maboko zo tambola. Na kombo na Yesu. Singa wane kata. Nazobima au nom de Jésus. Singe katana ya eloko nyonso balesa bino ya eloko nyonso bapakola bino botutu yo wana batamsaka yo na tourbillon tourbillon nyonso etia na vi na yo oetiaka mobulu likambo wana ewumeli yo demo ya milangwa na liboto oyo je t'ordonne maintenant je donne l'ordre de libérer l'alliance maléfique l'alliance cachée radar bantenne à communication oyo batia ya surveillance raba shaka batia lo bantenne à surveillance batia lo radar batia lo télévision batia lo caméra des caméras cachées esila nyonso oza na sous surveillance na bango na longolo na sous surveillance na bango nazo bimiso na sous surveillance na bango bima na kombo na Yesu sors bima au nom de Jésus bima na sa surveillance na bango que la victoire de la croix ezwa esika na bomoi na yo et Jésus a dit laissez-les aller nazo tambola keno zwa musala na yo keno simba mbongo na yo keno simba eloko nyonso ya yo zwa libala zwa bana zwa bana zwa nyonso ya yo banda kozwa na kombo na Yesu Masiya epesamela yo ekota na vi na yo dans le nom de Jésus komba nini etelemi na ndako na kombo na Yesu au nom de Jésus sors na balwa wana na balie wana tombola maboko loba yawe na kombo na Yesu nazobima na lupango oyo
Je veux que tu sors spirituellement. Na lupango na libota. Toutes les générations sont là. Toutes les générations. Bato basomba lupango bakufa bakenda. Mais bino bozo botana na bana na bakoko lolo kawan. Et sika ko kendezate. Je veux que tu obanda kolo bakena ubima na lupango. Lupango ya libotanga na ubima. Na obima na obala. Na obima na ozwa msala. Na obima na kombo na Yesu. Donne-moi contrôle. Na vie na ngate. Nazo bima. Je sors au nom de Jésus. Banda kobim. Bien aimé, depuis que tu es là, rien ne marche na vie na yo. Obunda ni mingi na vie. Obunda ni mingi ata na commerce. Obunda ni mingi ata na musala. Rien ne marche. Ina butu alelo. Na lingi remise reprise salam. Yo osa dérangé par des maris de nuit. Par des femmes de nuit. Au nom de Jésus. Nazo boma libala wana. Na silisi mwasi wana butu makasi. Mobali wana butu na silisi makasi. Ki makasi na mobali. Oya komiselo mwasi na ye. Na silisi yango. Na kombo na Yesu. Na silisi yango. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Mutu nyonso. Walalaka te. Atamblaka butu. Asalaka butu. Amaka kombo na yo. Bisika nyonso bakoma kombo na yo. Efface yango. Na kombo na Yesu. Na ba livre na bango. Na ba loi na bango. Na ba lie na bango. Dans le nom de Jésus. Botutu nyonso bapakola yo. Yama na shinde menega. Elongwa. Dans le nom de Jésus. Tombola maboko. Père Saint, Dieu de grâce, je prie pour mes bien-aimés qui me suivent maintenant. Le kola mosal nanzambe, mafuta likolo nanga ya. L'esprit du Seigneur est sur moi. Tu m'as oué pour libérer. Tu m'as oué pour proclamer. Tu m'as oué pour délivrer. Laisse l'huile où ils allaient colonanga. Et quand ça va délivrer sa vie à battre. Sois délivré. Rada shaka bashemenika. Bima na loi. Ya baba. Ça problème à kobota. 18 ans. Problème à libal. 18 ans. Na libota mutabala kazate. Likamwangwe banda na yo. Ozo landanga. Na kombo na Yesu. Que la main de Dieu te soutienne. Père, je prie pour mon pays. Seigneur, je prie pour ma famille. Père, je prie pour na mutunyo sa olandanga. Amona bikam semaine oyo. Amona bikam onyo sezaki ya kobata et bima na poisse. Elonga ekulusu ezala partage na yo na kombo na Yesu. Au nom de Jésus, sois guéri. Maladie incurable, je t'ordonne de libérer les corps, cancer, hypertension, kyste, myome, hernie, hépatite, toutes sortes de maladies incurables, cirrhose de foie, sida, myome, diabète, tuberculose. Je te montre la croix de Jésus. Libère le corps. L'esprit des morts. Sors, Katna Mabota. Sors maintenant. Libère ma maison. Au nom puissant de Jésus. Libère cette parcelle. Au nom puissant de Jésus. Que la faveur de Dieu, que la grâce de Dieu entre maintenant et change les Cambouans. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. 3 fois Amen. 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 D'être sous ma bouche. Bien-aimé, s'abonner na Frédéric Un Jour TV.
et programme na biso semaine tozo bat toza na programme moko eza vraiment intense yo moto ozwi vidéo oyo kabolela ngo bato mosusu. Si tu as besoin ya prière, tu m'appelles na ma numéro oyo 089 66 14 022 089 66 14 022 099 13 78 987 099 13 78 987. C'est votre humble serviteur de Dieu, le berger Frédéric Kanza, l'homme de un jour. Semaine tozo banda to na programme moko eza makasi. C'est-à-dire ya kobondela. Kabolela bandeko audio, kabolela bandeko vidéo, et bazala branché nanga. Kabolela ye, pese numéro nanga téléphone. Quel que soit problème nyonso à cause de nango, je sais que notre Dieu peut tout. Rien n'est impossible à lui. Il s'appelle Jésus. Et tu ne seras pas dessus. Bien aimé, ceux qui ont écouté notre programme, tous en semaine au banda. Thème na bisweza, déliez-les, laissez-les aller. Et si camion so batia yo, batia ndaku, vina yo, les camions so salé simbate, semaine au banda. Zalaka branché de 0h, donc tu as 30 minutes à prière. 0h juste à 0h30. Na 5h30, tu as 6h juste. Et tu as vraiment méga. Tu peux envoyer aussi le méga na ma numéro Oyo. Pour moutounion so azala servi pour programme toza nango semaine tozo bande suka na nzela te okoki kotia méga otindi méga na ma numéro à votre serviteur de Dieu et nzambe na lola ko pambola yo et tant makambo ezo kambola moutounion ça a un problème contactez-moi ceux qui ezo senga na komi sikoza na koya afin que kombo na Yesu ezale levé. Shalom, soyez bénis. Au nom de Jésus. Amen.